Na komba tata mwana molimo santo ya solo tuye lelo mokolo munene tosangana mpona koyoka oyo nzambe nyonso abongisi tosengi moto nyonso azala tokanga bendi na biso mpe tozala concentré toyoka nini toyeka te na esika oyo makambo toyoka te esika oyo yango nde fo tosalelaka parce que nzambe na biso azolakisa biso nyonso e biso ya solo nzambe aza kati na biso esengeli nde te bokolanda ko toyokaka mpe tobatelaka maloba oyo ya nzambe na biso mpona kobanda nasengi nano nzembo ya bato mama motei nzembo abiso nzembo ya bato Silwa nzambi bukanzila mungi mwana kyame terame sesaruka munza nzambi silwa nzambi bukanzila mungi mwana kyame terame sesaruka munza nzambi Nzambe papa kisolokele lukelo. Nzambe papa ni adongana kiangani. Nzambe papa ngenda kuntima bino basato nakati na papa simboke mbango kiangani tata molimo santo. Papa tozongisi merci mawape bolingono munene likolo biso bana na yo. O batele biso papa tolalaki na butu tomiyebaki na biso te. Tokendeki musika bomotokati na biso eyebanaki te. Na boningo pe mawana yo papa opesi biso mpe mabomoyi tolamuki mpe tomoni susu tongo ya lelo mokolo yenga kima mapambo na yo tosengi yeko na seko na nzoto mpe molimo na biso ndenge ezali mawape bolingo na yo okombo na tata mwana mpe tata molimo santo amen. Komba tata mwana molimo santo sikoyo toza babiblia tokotanga na psaume 81 psaume 81 tokotanga de 9 à 17. Psaume 81, 9e verset jusqu'à 17. J'étais éprouvé près des eaux de Mériba. Écoute, mon peuple, je t'avais tiré, Israël, puisque tu m'écoutais, qu'il y a eu au milieu de toi point de dieux étrangers. Ne te prosterne pas devant des dieux étrangers. Je suis l'Éternel ton Dieu,
qui te fait monter du pays d'Égypte. Ouvre ta bouche et je te remplirai. Mais mon peuple n'a point écouté ma voix. Israël n'a m'a point obéi. Alors je les ai livrés au penchant de leur cœur. Et ils ont suivi leurs propres conseils. Oh, si mon peuple m'écoutait, Israël marchait dans mes voies. En un instant, je confondrai leurs ennemis. Je tournerai ma main contre les adversaires. Ceux qui haïssent l'Éternel les flatterai, et le bonheur d'Israël durerait toujours. Je te nourrirai du meilleur froment et les ressemblerai du miel du rocher. Na komba tata mwa molimo sam sikoto leki na tu abayembi découplé. Ngai
abikisaki bino libota oyo ya baindo ososola nani abikisaki bino libota oyo ya baindo kasi libota liye ya baindo limoni maipamba kasi soki ezalaki ngai tende libota oyo lisuka wapi kasi libota liye ya baindo limoni maipamba kasi soki ezalaki ngai tende libota oyo lisuka wapi kasi libota liye ya baindo limoni naipamba kasi soki ezalaki ngai tende libota oyo lisuka wapi. Sikoyo tokomi na ntango totanga mibeko. Exode 21 à 17. Exode 20, chapitre 21 à 17. Ce qui aujourd'hui est anglais, les aliboy. Alors Dieu prononçant toutes ces paroles en disant: Je suis l'Éternel ton Dieu qui te fait sortir du pays d'Égypte, de la maison de servitude. Tu n'auras pas d'autre Dieu devant ma face. Tu ne te feras point d'image taillée, ni de représentation quelconque des choses qui sont en haut, dans les cieux, et qui sont dans les bas de la terre, et qui sont dans les eaux plus bas que la terre. Tu ne te prosterneras point devant elles, et tu ne les serviras point, car moi l'Éternel ton Dieu, je suis un Dieu jaloux, qui punit l'iniquité des pères sur les enfants, jusqu'à la 3e et 4e génération de ceux qui me haïssent, et qui fait miséricorde jusqu'à 1000 générations à ceux qui aiment et qui gardent mes commandements. Tu ne prendras point le nom de l'Éternel, ton Dieu, en vain, car l'Éternel ne laissera point impuni celui qui prendra son nom en vain. Souviens-toi du jour de repos pour les sacrifier, et tu travailleras point. 6 jours, tu travailles 6 jours, et tu feras tout ouvrage. Mais le 7e jour est le jour du repos de l'Éternel. Ton Dieu, tu ne feras aucun ouvrage, ni toi, ni ton fils, ni ta fille, ni ton serviteur, ni ta servante, ni ton bétail, ni l'étranger qui est dans tes portes. Car en 6 jours, l'Éternel a fait les cieux, la terre, la mer et tout qui est contenu. Il s'est reposé le 7e jour. C'est pourquoi l'Éternel Dieu a béni les jours du repos, l'a sanctifié. Honore ton père, ta mère, afin que tes jours se prolongent dans le pays que l'Éternel, ton Dieu, te donne. Tu ne tueras point, tu ne commettras point d'adultère, tu ne déroberas point, tu ne porteras point de faux témoignages contre ton prochain, tu ne convoiteras point la maison de ton prochain, et tu ne convoiteras point la femme de ton prochain, ni son serviteur, ni sa servante, ni son bœuf, ni son âne, aucune chose qui appartienne à ton prochain. Toujours les sous na bayembi, siko eteni moko moko. Mosala oyo mosala yako pesa ngai maboko na mabondeli bana na ngai bolemba te. Mosala oyo nakotisela kibino na rutelele bokomisa na suka ndenge toyokana na bino.
toyokana na bino. Mosala oyo mosala ya kopesa ngai maboko na mabondeli, mana na ngai bolemba te. Mosala oyo nakomiselaki bino na lutendele, nokomisa na suka ndenge toyokana na bino. Bolu kanga ikimbangu
Sikoto comme na tango to la kapasi ya mokili. Pe kotalisa nyonso le kati na lingomba na biso pe na mamboka na biso. Na bana to kosenga mama Benise na batata papa Kofuzan pe papa Paul Asugisi. Danke, Herr, für den heutigen Sabbat, den du uns gegeben hast. 6 Tage durften wir tun und lassen, wonach uns war. Und am 7. Tag hast du uns zu dir, Gott, gerufen. Wir danken dir. Papa anjitu fete buvandle vendolo kitulo mbele mnamana tufulanga yoma tuzema tulembilizaya tukamukova mpanga mbiata mwenu mwilu mana mabangi kidi enza yenyitu yemye ndako nyonso presque famille nyonso ezalili na likambo ya yebembe kasi nzambe na biso oyebisaki biso makambo wana ekoya tozali komona yango soko tali pe corona ndenge sili kosilisa bana na tozali komona yango biso bana na bakomi konzise même ba vaccin ya mabe kasi papa tumipesi na maboko na yo salisa biso esika nyonso tokotambulaka papa tumipesi na maboko na yo ko banda na bamisala na biso na ba classe bana bakokendela papa tupesi na maboko na yo oyo nyonso mwini sata sili kobongisa papa kotika te ekomila biso na kati ya banzoto pe na mulimu toyokilaka yango musika kasi tomonaka na miso te na komba ya tata mwana mulimu santo amen na komba tata mwana mulimu santo tokomi na tango tozwaka offrande tosengi na bato azala kobongama batambusa mpona kozwa offrande
kombo tata mwana peli mosantu nzambe na biso papa simu tumba mukanga mtozo nsimi simile kwa ina yuna wo siku sala kati na biso bana na mukola lelo ya solo yosile ko pesa biso makasi na tonga de lo pote to ko tira banda ko sika to zalaki pote to ko yana sika ko iba kumsa kombo na kimya pe mawala yeto sengi kati na biso ko banda lelo lo bipe libela na kombo tata mwana peli mosantu amen. Toujours à Bulu Nabiso, c'est votre tanga, la mukanda ya Nzambe. Tukotanga mikanda, mi balé, la misa de tukotanga na ndako. Tukotanga na Romains 7, verset 14 à 24. Na bandeli Romains, chapitre 7, verset 14 à 24. Après toujours Matthieu 16, verset 24 à 26. Matthieu, chapitre 16, 24 à 16. Dans d'autres temps, on a Proverbe 4, verset 23. Surtout, étant Eli et Zaliboui. Dans Romains 7, 24. Nous savons en effet que la loi est spirituelle, mais moi, je suis charnel, vendu au péché, car je ne sais pas ce que je fais. Je fais point que je veux, et je fais ce que je hais. Or, si je fais ce que je ne veux pas, je reconnais par la loi que la loi est bonne. Et maintenant, si ce n'est plus moi qui l'ai fait, mais c'est le péché qui habite en moi. Ce qui est bon, je le sais, n'habite pas en moi. C'est-à-dire, dans ma chair, j'ai la volonté, mais non le pouvoir de le faire, de faire le bien, pardon. Car je ne fais pas le bien, car je veux que c'est fait, et je fais le mal que je ne veux pas. Et si je fais ce que je ne veux pas, ce n'est plus moi qui le fais, c'est le péché qui habite en moi. Je trouve donc en moi cette loi quand je veux faire le bien. Le mal est attaché à moi, car je prends plaisir à la loi de Dieu, selon l'homme intérieur. Mais je vois dans mes membres une autre loi qui lutte contre la loi de mon entendement et qui me rend captif de la loi du péché qui est dans mes membres. Misérable que je sois, qui me délivra des corps des morts. Tozongi sikoyo dans Matthieu 16. Matthieu 16, on a 24, tina 26. Alors j'ai dit à mes disciples, si quelqu'un veut venir après moi, qu'il renonce à lui-même, qu'il se charge de sa croix et qu'il me suive. Car celui qui voudra sauver sa vie et perdra, mais celui qui la perdra à cause de moi la trouvera. Et que servirait-il à un homme de gagner tout le monde s'il perdait son âme? Or, que donnerait un homme en échange de son âme?
nakoma tata mwana molimo santo nzambe na biso papa soki makianga nga nazali mwana na yo liboso na bana na yo nga mpe naza mwana lokola bango papa opesa mate opesa mokolo yo nde moto olataka biso mpo toteya bana no toyeba kosalela oyo osalaki biso papa esika toyaka esika yo oyaki mpona kobongisa deja te tozali ndako ya bule nzambe soki tokosalaki epai na yo kaka pesanga mayele sagesse mpona koteya ebongola ngai mpe ebongola bandeko na ngai tozali kati esika oyo toseka merci oza na biso akompane biso mpo tosalela mokolo soka tobika ndenge olobi kati ya mokanda na yo nakoma tata mwana molimo santo amen nakoma tata mwana molimo santo totangaki na Romains 7 de 14 à 27 nzambe nini tokoloba kati omoni awa balobi bien nzambe alobi bien ke na kati na nini avant nazonga nde tolobi tobandaki na exode et puis na pisome tobandaka na pisome ezali nzembo ezali eloko oyo bevenema bakutaka na bandeko na biso bana israeli oyo bazalaki makambo amonaki yango batia na banzembo ya bamessage nzambe na biso nini tokoloba kati na moma oyo soki biso bana lelo tokotanga mokanda na oyo eza bolazo ndenge biso tokotambola pour le mois nde balobaki motu akwei na ntongo moto oyo ya na deuxième fois akozala kozwa lobiko biso nde sikoyo tofutala bato oyo tozokomprendre nini nzambe alingi kati na biso soki lelo ya solo tozali averti mpona makambo oyo nzambe aote biso mokolo biso bakimbakisi jamais tokozala na kobunga to perdre ntango asuka ntango papa akata likambo papa esisa tu likambo oyo esisa toujours bolingo eza eloko moko osaka nango te bolingo eloko mobeko eza eloko yango eza pasi bolingo eza facile te kati na nzembo tu bateyaka biso nzembo bato oyo makambo amonaki eloko mpona kolasaka nde tokosala biso banso mpo tozali bana oyo tozali pour le moment 4e génération na 4e génération eseki biso bandimi tokanisaka ndenge nini bato oyo bayaki papa so akobikisa biso mpasi oyo amonaki bato oyo boso akeno te na bazamba mamboka na bango te me ndambo bazonga mosusu bazonga te na banzembo tokozwa mpe nde bainspire bazali bazonga nzembo biso mpe eya na ndenge méthode moko te na bana israele kasi ya biso eya na ndenge mosusu banzembo na biso nde balobi kati na pisome wana 81 9 à 17 elobi mingi kasi bato nde tozokomprendre te nde tokotambola pour le mois biso bakimbangisa tozala prudent tozala mayele tocomprendre na mokili oyo tozali mpo baotalela biso bakomona bakimbangisa balobi nini totambolaka ndenge nini ezala biso yali ndenge nini yango asere totambola na ezali ya malamu tozala solo mabe ezanga te partout meme bafamille tala bafamille bafrontema ezanga te mais ntango oza kati yoke ndeko na obotami meme afingi yo soka nango kaka kobengo kaka tomonaka mpe na bafamille nyonso mabenga ezangaka te ko mpe lingo mabe kozanga te mais toyeba kozala toyebaki biso tozali bato oyo tozokumba kati ya tozala bato ya bolingo bato ya kolimbisa bato ya kokomprendre nde tokotambola ndenge biso bakimba tozali fo bato tozala bato ya kokomprendre mokili toyeba nini tokosalaka mokolo na mokolo mpo te bato balanda biso na ezali na biso na etambo na biso na savoir na biso yango nde ekopesa biso tocomprendre ke ya solo tozali bato oyo towana mokuma monene kati la mokili oyo tozali ya 4e génération ya solo kimbangisa moto oyo akoza moto akoswanaka te moto akoyinaka mpe koyinaka bato te moto mpe akozalaka te kakanga kanda na motema ekosebisa eloko te doko découvrir sikoyo papa dengene lelo koma olobaki papa dengene aza nzambe mais ntango papa dengene azalaki akoteya bato mingi bakondimele bamoni moyibi makambo ebele mais oyo tofandi tomonaki papa dengene ndenge azalaki akozala moto mosusu so tozwa exemple ya mama na biso bakendaka na premier président ya bamama ezalaka mama nkako mama nkako oyo bayebi mama nkako mama ayebi mama moko donc est ce que mama mpenza façon azali na bana azalaka boye kaka mama nkako azalaki difficile mpo koma mama nkako azalaki sévère mama nkako azalaki mama moko compliqué mais sikoyo areketa mama nkako mama nkako soki likambo alobi ozala mwa mobali okotosa ye olinga tokotosa ye mama nkako azalaki bongo eloko nalandaki nga nazala te mais mama ntango apesi eloko wana ekaziki aso mama nkako ya moto mosusu mama azalaki na mama nkako alobi ke mi bayebi bapapa te chaque province azwaki 2 personnes tolakisa eloko mpo toyeba eloko na babengi
chaque jour qui mbangisa na mitema biso qui mbangisa chaque prophète de personne azui muyanji azui musakata azui mungala azui do ekolo tout mais alobaki avant bokende papa sambelaki bango tout soki mukongo alobi soki balobelaki kongo bato bazoyoka ntango bazongi mpe papa asambeli mutu to abosani ke mukongo azo bakoyoka su te tala puissance ya nzambe ndenge ezaleli bapisome ezali biloko moko to analysaka ngo ndenge ezaleli to comprendre nini elobi kati na pisome chaque pisome yana makambo elobaka elimbola liloba moko bolika moko alobaka wana mpona kotelisa mutu mpasi banyoso bamonaki biso tomona ngo te parce que baignoraki présence ya nzambe mais biso ofandi na banzambe ta molai batalisi biso ndenge nyonso tu mais biso ozocomprendre bango te mobeko ezali moko basakanaka nango te banzembo bato bayemba bamona pas souffrance ya ndenge na ndenge mais jour tocomprendre lingomba ya ngomba molili tala nani ndima moto kola papa azalaki prophète lelo akomi kopesa puissance ya bapapa akoloba bunzambe ya bapapa ye moto akoignore bango parce que mateya bazwi yango wana biso bakimbangisi tozala bato oyo tozala mpenza prudent tozala bato te ke likambo eza ya moke tokomesako monene likambo ezala monene te komisango soki non soki kaba ezali soki tomoni ndeko no fandise bosolola aya na monduki te abomela yo non bofanda bosolola otalisi mabe eza eloko nini kati na vi ya motu mabe eza eloko nini kati na vi ya motu yango fo tosalelaka ngai na bino nzembo ezali eloko chaque nzembo na baloba mona nzuzo banulike ngai nazosenge pa tata sasanga na likambo boye mosu abi papa bersi na osali kati na ngai banzembo pa malamu ezali oyo bayembaki oyo mpe ya bénédiction ezali oyo mpe ya kosenga merci ezali banzembo mpe ya kosenga kolela liboso ya nzambe ezali mais lelo tosenga biso na biso toyeba mpo tozala lingomba oyo mpoka mosusu akota bangomba mosusu mais bazoloba nyonso ya malamu kasi bango etali bango te mais pourquoi eza bongo parce que soki ozalaki soki oponama te na lingomba ofanda te mingi bazali mpe bafandi mais bana babiti yango bafandela mais baza te mpo basalela bale lingomba ndenge papa osengela non leso mpe ngai naza na kati na bato oyo bazosalaki lingomba bato etambola malamu te nakozala mpe leso na kati mais kita ngai nayebaki estce mosala nasalaka nzambe asepelaka nango estce ezali na ngai esepelaka nzambe yango nde biso bato tokangama nango totalela tozala pena bato azalaki tozala pena unité wana soki ezali kaka ndenge bato bakendaka bandosa kendaka na bamama so bakutaka lokwa mama mikala bapapa oyo nyonso bakutaka na lola nani na lowa maka bamonaka bapapa na bazalaki so balinga ba 56 balobaka na biso kuti yango me bango bibisaleki biso totaka te yango bolinga 56 mosusu mona lelo tozaleleki ta kulutu nga mama odile soki ofa mama odile te nakifana paki mbangisi soki mama odile aki mbangisi te nakofana pa kimbangisi parce que eza bongo parce que kolanga kolinga mamodi kolinga nango te parce que kimbangisi te exemple c'est ça bolinga sesi ezaki bongo bango teki oke tofa pa ndeko noka non bango ezaki peut-être ndeko penza yango esengeli ke totiraka attention mais batia so mokolo na mokolo biso toka parla de biso nyonso toali bato mais faut tozala sikoyo pourquoi ka lingoma na biso yali partout les lots tozomona penza ke papa loba papa baloba omisatu papa soki anganya azoloba mais bato komo comprendre ke lingomba ya kobikisa mokili biso na biso faut tolingana tozala na courage ya kosolola tosaffronter même abe ya ndeko no lobela ye soki ayoki te yo osali devoir na yo esili nango yango faut tosalaka ngai na yo na likambo wana na vie na biso tocomprendre tozala bahypocrite te tozala nde bana nzambe ya solo tocomprendre pourquoi nzambe aponika biso to bakimbangisi tozala tokumba 4e génération mpona nini biso bakimbangisi kaka donc nzembo esidafa makambo ebele bandeko totanga soki okende na ndako tanga nzembo wa malamu okombani elobi nini kati eloba wana na nzembo elobi nini toliki na mibeko nde yango ezalaka base mpona biso mibeko nde eza facilité mpo totanga pene mibeko eza facilité mibeko eza facilité mibeko nakozoka lelo mona mobeko tribunal bazalaka na juge bazalaka na témoin bazalaka na avocat puis bazalaka na juge plaignant accusé na témoin 4 mais parmi les 4 wana bataka na ba clé ezalaka avocat nani juge na témoin soka témoigner kama be moto wana bakokone aveuglement likambo ya yebi tomona anga yebi likambo te ezalaka pena base 4 personnes na tribunal to mingi tozala juge likambo wana tribunal na 4 éléments clés moto afuni motu
moto bafundi moto akosambisa na témoin témoin azalaka moto asuka bo alobi alobi nyonso ye témoin olobi nini ngai so tomona yango babenga na lopoto kalmoni moto balobaka kopesa batato ya lokuta te mpo batiango na parce que mingi bakufa makambo mateto ya lokuta omona moto akufi likambo ayebi te akufa ngai nakufa likambo nayebi te babomi ye mpe parce que témoin moto atémoigné ya ozala témoin mpo likambo otémoigné yango linga likambo wana mpenza oyebi yango leso moto asali likambo oloba kaka ke moto wana aza moyibi keba seke papa dengene ne voulait pas kolobake moto boye aza ndoki papa dengene eloko alingaki yango te na ville soki obika likambo wana epada akolinga moto ofika moto ndoki akolinga yango te bafuti ozalaka na façon ya kokomprendre lingombo tozali témoin aza moto oyo mpo batiaka elema clé boyo eza témoin aloba soki témoin alingi moto wana te parce que aza motema alingi moto wana kaka akufa mais sikoyo moto wana azokufa aza innocent sikoyo ntango asuka kozala nani ntango otémoigne mabe ya moto jaki opesi batato ya lokuta na ndeko na yo mpo ndeko na akufa mais yo olingi ye te mais sikoyo olobi osambelaka to ozali moto oyo ozosambela olingi ndeko no te olobika mabe ya ndeko fa akufa sikoyo eske mpenza tosabe tozokomprendre kamoli tozali biso nyonso non mobeko ezali yango na lem so mobeko eyedaka biso makambo ebele naza soki baleki na bazalaki awa lokola 20 leso azalaki anga yebisa bino antoka biso likambo ya bino bana nde bozali boyebi te papa de ngene ava akende na Angola avant indépendance mpo yakende avant indépendance pakende ba 68 pe 69 peut-être bana mike alobi eloko moko abi eloko aloba na bango donc bangolais babengi kaka mpo bingi bake plupart ke bakongo batambaza bango bata wish la plupart bakende na délégation babi dezokende motu apesi nouveau testament alobi ezokende motu akende kokwela lisumu ekobo te aloba na biso wana biso baleki tozalaki biso nyonso aso na biso abi likambo wana aloba na bango la plupart bakufa parce que batosaki liloba wana te la plupart batosaki liloba wana mpo landaki basi ya métier asola biso na Suisse ntango ayaki 2 fois alobi abi eloko wana bato bato baki bata solo oyo bazalaki mpena babika mpona makambo wana yango mobeko ezalaka fasi soki nzambe abi likambo ndenge alobeli landa banga ngai na yo tobanga mibeko moto aleki moninga aza te tozali bandeko soki likambo ekwei tozalaka na susi biso te sasa ndeko na so azokomprendre edi te ya ye mais bezalaka na biso toteyanaka te toprefa totongaka toloba mbe ya baninga mais toteyanaka te c'est ça le grand problème na biso ye akosalanga boye no lobane aza na monduki te lobane fe te yo mabe no awa eza boye c'est comme ça soki olobi mpe lisusu ozala motu oyo nzambe akopesa grâce ke don likambo olobi esalisi motu wana donc mobeko ezalaka clé mobeko soki toza mibeko biso nyonso tokoyeba ntina ya mobeko ezali nini mobeko eza eloko mpenza yango esimbi mpe ligomba na biso okoloba no nyonso to soki mobeko eza te ti okokwea kaka parce que mobeko eza clé ezali clé oyo esalisaka ngai na yo bamona so bata solo totambola malamu soki lelo tozomona bana biso balanda biso soki biso moto na exemple malamu te na bana biso tozokosa mais mwana balanda exemple lokuta wana totikaka makambo wana biso tozali omona soki moto abengi lobana naza te mais mwana poto eloko ozoloba ne wana epa na ye na maza wana ozoloba aza te mpe papa me aza mpe normal te eza impossible yo oblige ka lobaki loba naza te mais ozokoexplike mana makambo oyo ya mabe so olingi motu wana te lobaka non ozwi telefone lobaka na en tout cas nazokipe c'est mieux okosa mwana makambo opesa charge loba ne naza te ma oza wana omoni siko pela tomeka bana mabe na makambo bana toyanga lokuta wana so olingi motu wana te lobaka en tout cas pardon nazokipe akokomprendre ke ye ayebi te ke yo olingi osola te yebika saso orépondre yo kosi mwana loba ne boye mais ya azomona koza wana lobaka naza te sikoyo eske wana mpenza ozokolakisa mwana nzela malamu yango moniki mibeko eza mpona biso ede biso totambola na ndenge nzambe alingeli biso bandeko na ngai tozali bato oyo na lingomba oyo tozali soki lelo tokomona ke papa te na bandako asala ezali mpona koyamba bato bakoya so tozala na biso tozalaka mingi vise kotalaka oyo yali makambo eleka na nkamba tomonaki bato baye mibale deja so akutaki etasi balobi ke non bao bakoya mais bakoya ebele abanga bayateke mboka eza boye mpona nini bandako ezotonga eza mpona koyamba ndeko na biso papa lobi toyamba baamerika oyo ebele mais bakolala wapi
ya oto bandako ya bango balala po ezali mboka ya baplace bauta lelo bon biso nini kokabwana division eloko ya malamu te mpona elobaka kongo Angola kongo Kinshasa kongo Brazzaville ali peuple moko esi biso kabla so moko me mindele parce que bato badija bazalaki faible baloko koba non peuple aki peuple koma kabola biso mais bango balandaka oyo bayebisaka bango parce que baza faible ozo comprendre te yango place division ezali eloko malongo ebimaka te place kokabwana ezali eloko malongo ebimaka te soki bokabwana eza kaka bolinga te place kimia kozala te donc tozalaka na bolingo toyaka bato ya soki omoni ndeko no benga yebisa ye so tekoluka no ngai na ye mpana tosola na mabe no boye ke olobaka mabe ne ça sert à rien tozwa solution te na kotonganaka na koyinanaka ça sert à rien soki yo ndeka na ndeko koyebisa te 3-4 personnes te nga moto nalingaka ye te nga moto na te ça c'est pas façon ya kovivre biso bakibangisa sola na ye ndeko atalika mo namonaki boye bokovivre malamu ko olobaka mabe na ye eza kitoko te tolinga pena to comprendre lingombo tozali bazoko aveso na degi nyonso biso bakimbangise po toyeba valeur lingomba na biso oyo so toyebi kaka valeur lingomba na biso tokomona pena ke bakoza to plus apprécier tokolinga te bakimazenga mabe te kimbangisa lingombo te lokuta te kimbangisa azaka muta suki te kimbangisa saka boye te bakopeso ba considération moko ezali ke ekopesa mpona lokumu mpona yo moko na tina ya mibeko parce que mibeko c'est yaki pamba te to mona mengo la zaka na mai ma va balamba yi basokola ke toujours ma fa na mai eza na tina ngola zaka na mai ma va balamba basokola ka yi mais fa na mai mbula na mbula mais va balamba basokola ke disu pona raisonner ko ngano pe tutanga mibeko ko disu mais avant tout ça les moto tutanga mibeko ya façon to ko vivre pour to comprendre mobeko ezali pona biso ngano to bika pour te comprendre tous la force à partir de mobeko so ko beta moto ate mobeko pekisa na ko bunda te mobeko le bingana ko funa moto la tribunal te mobeko le biboy do à partir de exemple so zo mona ko be moto mo ya kimia c'est ça biso to koza bingana yo to leki siko na romain o to tanga romain ba le bike romain zo le bani moto so ko memona kilikambu ya sala kalinga ngote mazo sala ngokaka likambu ya zo linga pe aboya yango mazo sala ngo ingolo bani et la kisi azoko yeba nano nzambe azosalela te parce que tango moto yebi ko zali moto nzambe oyebi ke kubina eza mabe ko sala ko beza mabe mais yo sala ngo malbi o regete ba pixela sala ko botima na sala ngo pona nini o regete les sous mais yo mo yebi ko bete mabe karame na ngaya wana sala makambo wana sana yeba ko yibe za mabe mo yibi ma propre mais fana yiba te mais na yibi pourquoi ba pixela ko yibe za mabe mais yo yibi et là c'est que tu comprends de ma bozo sala mais ce qu'on comprend déjà ne lokwana au monde pele mutu kutambula droit kena magasin o yibate o linga pete loko mabezo parce que bete biso yibakate te biso ko sakate biso sala ka boyete mutu mo zo regete na mabe ya sali te likamona sali fana sala mote amabebe likamo fana tika mo mena so continuer ka pona nzambe nanga c'est ça plat on a problème monokeza moke mais tama ko bibisaka eko même mokili mobimba c'est ça donc monoko mona eloka moke mais il va tout bemba kamo eliki eza ya balonga te donc total na kamo ya romain le biki muta zo ko regretter na mabe azo sala asali mabe après à regretter abili kabona sala ebiki eza mabe mais na sala kango nebiki ko sala beza mabe mais na sala kango mais pourquoi tant on zo regretter déjà Lucas oyo solution est pas nzambe pourquoi sala kango abike mabe zakati na posa bonzoto yango na kamona sala kango soko lingi ko bika pesa ka makambo tu na nzambe ya saliyo po biso ngana yo to abatu mo charnel lo kezaya bonzoto ya benga charnel na lopoto baka bonzoto ko bina ko luka oyo ni ngana fata sala kabwe yango bengi charnel mais so liko za mwana nzambe fo ali kamona zo sala iko sebisa nzambe na ngaite eloko bo biso nde biso nyonso moni osali kam bato komona ngate mais nzambe sa komona te atole mabe ya mutu mais mutu akomona nzambe wasala yo ngana yo nga kofinga nonga mais nzambe alibi ya fingi ye pona ni ndeko na ye mais o ngana sala na ofinga ba ndeko nanga sa ibake ona wasala eza malamu te mais nzambe azomona ke azoko noter
aso noté jour que ne jugement to mona biso no mona ce que le lom ah ba ta kufa so ta kufa la moki ezaka facilité ya de ba toujours ga kufa pa akufa zo bunana bala que ba film ne ma be ya sala o ba iba kama munye ma be ate kufa eza eli sekite ezaka peut-être souffrance ma mona que pas ça ko mona ya mo moni que tous ala MP na kozala na concentration kozala peut-être na considération lingombo tozali ya lingomba ya molimo tozala teke ngai muto oyo nalingaki te ngai muto oyo naboye muso okosa likambo obomi eloko mundu oyo monoko ya moke obiesu amoni muto asali mabe ngolo mabe na ye eza kitoko te mabe yo bimisi wana un jour eomebe problème muso akaba tokadela botema po yo sali kamo osala ye esepesa nini te muso mpe obomi libala na ye mpona likambo ezali ke yo bimisi libala na ekufi siko tala bana wana siko bazo so libala ekufi grâce à fulani grâce à papa ke libala na ekufa siko pa beli wa kotana mutuna nga tala libala na yo ngana bosi libala do siko bana wana bakomi diviser ngana bosi libala bato siko nango siko likamwana penza nzamba kotangi na nini parfois mbali be moi c'est pas de leso na kosa ke mobali mais so papa ki la lo bakite de mabeyo de bimate mais yede mtabomi libana so we change comme de mutuna parce que moi d'habitude mabeyo wana c'est là peut-être un problème faut que ça faut mitala likamna bise que milanga nini likamna zoloba te ya mutu me ko mabe na yete so boni mutu sema mabe benga yibisa yi so ko likamona ko fandi zona mwasi na yo na yibisa yo mais yo bino mbali ne yo bino mwasi na yi o salini siko so libala ikufi siko bana ngo boko la ba non to faire attention à ce bizarre yo la so se mutana makamdo lingi non zo détruire vie na yi o détruire couple na yi o détruire libota na bango donc photos ala na mayela ko nde ko te amutu ndeko na yo na mabe ya sali tous à la peine façon ya vivre so bato biso bana ya papa Simongi Mbango donc bana passe une marque ça batuté le to commence batu ya ko kabonaka ya ko yinana ka ya ko za ba problème non biso comment ko za raté biso ko to ba conseiller ya batu tu que pas maman qui mbangis tu pas tata qui mbangis pour tata na biso conseiller malambo c'est ça photos à la bongo biso considération wana nzambe na so sepela donc tout ça peut-être le ko na mitu na biso ke pour mutuali comme ne so qui maza pas so malambo parce que vous avez un exemplaire, vous avez un makambo ne batokoza ya onza ba senga biso. To ligi na Mathieu to lebi. Kuna eloko mutu to lobanza ba lebi à quoi servir l'homme de gagner la vie de ce monde et de perdre sa vie. Litomba ni mutu kozwa na mokili oyo. Olingo omona kaka ngana za boye, nazana mituka, nazana mbongo, nazaboye. Mais na suko pe de bomo ina yo. Oke pa de ngenda suteli nzambe to sambela. So ina ko pa de ngenda zakena ngo parce que afana ina ngiri o to fadi so de ngiri wenzi za wana mabenga wenza bayaka za wana kaka makelele mais plaza ko fada ba ministre ba kunza de ba tata de ba ko ya wana pa de ngenda luka bokunzi te mobuta se ambutu bela proposer afana mbinza bite ozu kila ngwana ibiteke batu mukiba kasela ngani makamona sa pona intérêt na bango be bango mona ndinga mutu mabe pa de ngenda afana ngiri so tali puka ndaba boka kyao pour valer pas de gens qui vont faire un d'accord anaté mais yemra ibike batu ba ibingate pour ça qu'on fait psycho batu ozona ndinga mabe ke ngai tala na so zambongo ya na so ba villa o ezana bongo te papa de ngena sa école sa biloko ebele ati o bénéfice na ngote mais à 5 points ngado to bika taka sa école ba ba kimbangi c'est facilité mbo ko pas de ngena to ndako partout ba sala ngote ndako na tungana mbongo na wana ngiringiri na mokoto wana 87 na mbongo na ya zwa atuinda kwa na mbongo na yi na mwa lingomba ti ati otunga ti na mwa lingomba stoke longo bino même ba voiture ba pese ba cadeau c'est que to comprendre après donc to comprendre ngena après ta ko pese bona ta cher fait de la pese bile bona ba tu bona ko se de batala bona pese de bataliona tu soit za mutu mo sa mabe mo yo le ngo pour rien mo super mutu mwana ile ngo nga bunga to aina ba façon ya hotel la mutu ndenge na ye donc pas de ngenda ba o comprendre sima que papa za nzambe soka le bilikamo a o changer te bana batanga na ngiringiri na ngilima na o batanga année 82
83 voilà ne wana bana wana pa de ngenda aka ba wolaka ye o ba yibi likamba yibi ba wolaka pa de ngenda ayikola atwini bo wololinga na bana ba pasteur na bana ba kipangisa bazaki na wana pa de ngenda bo wololinga be kolonga na sala na passe bino suba yi mabo wolanga abanda lelo mwango za diplôme azate suko tuli ba partout bazalia mutu diplôme azate bana ba passer ba labi jamais bazwa pété bazai belé tout d'abord mo 83 pa de ngenda so abili kamo mais bon les so kamuli kamo ne ngona te non pour amona ke loke choka ke loke ya sali ozo wole susu ndo ezakate mais tous alande ko yibaki nzamba lingi lokumu te mais nzamba lingaka to la kisaye et loko to sali pona ebikisa mukili to la lokumu te to la lokumu te to la nanu et loko nzamba loka pona biso mukili ebika ezali na biso etambo na biso et lobi na biso efandi na biso ya nzamba loka ba richesse na biso te so to lo tamo ala mde bika ke po mutu apeso mutu aluka apeso aluka asengo conseil ataka ndingo zali soko za malama bete so ke pa fulana osenge on sait pour ça solution malama c'est ça lo ba senga biso to za ba conseil ya bato lelo lingomba po bato ya pa la biso to la sezali ya malama so za mabe vouloir ou pas bato yate. Donc tout linga, tout comprendre lingomba tout ça. Tout que la phase mon finale. Tant la chose que bon le loso ba américain ba yebe comme oya. Tout ko zala ndenge ni biso mo kona ba kimbangisi. Les loba to ano yebe la kalate ba no oya peut-être ba loso 10 000, 5 000 autres pays africains, ba pays Europe partout, ba noa ba autres ba pays belé. Ce ko biso mo tout ça na kati, tout ça na ko bonga mati. Ndei to kosala siko po bato te ya bato na baza la peza batine na mboka mo na kote kono mabe na mboka bato susu bakobekana nga babi muto tino za muda des autres ayawa tama bazo sala ya mwa futo keba to keba na lingomba ya bato ya molimo o to zali biso zali bato kaka to yika pona ko laksa kaka ndei to ko laksa baninga mais na to kobi la force wana te ya koyiba ndei ni papa ayiloko na lingi biso bato sala total au bibeko papa so pesa so mona papa beda alobilika même ba fingier alobakate pourquoi mais papa pourquoi bato zo mone partout mais maka so sala obiso to onga na yebi o ngai na mona ke l'exploitabilité mon papa so solution ko tabi esprit ba papa zanzambe bon to yibaka na tolobaka mais pona sala kama mutu ete loko ya sala yo moni zanzambe mais so sala ka peta ko mona ndingwana babaka ondimaka par la foi musa ndimaka so amone loko biso ndima par la foi na ndimika non papa zanzambe mais so kasalika mutuya na susu étage matière considération tout c'est la bonne côté tout ça la kenda na biki iloka senga bolingo mibeko bisala tout ça les lango omona to tambola peut ko recipe ngai na yo iloka ezali biso ka iloko ne mwa muke bolingo na mususu ke ozana likamo ozana mo mais okoyibisa nani po aide yo ozo comprendre te mutu ko tu mona ka pa zo sa konsusu dozo comprendre te mais photo za na bolingwana po bien te mutu likamo ki soit comment na ko lobate donc l'autre senga ngai na yo to yeba ko apaiser maloba na biso te ba likamo na osala est-ce que daza pena na nzela ya bunzambe mona mutako pesa témoignage le kuta o yeliki nzamba se pela ngote mwana muta sika bo pesa tiwana kutabita tamana azabu yibi tatana azabu mutazo tuna ona mutula azabu tasaba analyse atuli me mutazo bakambo ya ko balikambo anate atuli me mutule kambazo ba ya ko ba pesuka mwana mutaza mabe me falate ye me siko yazo mabe ne pananga me siko ngana posa kota lingomba na kota degini uzomona to mona yango to mona yango mtumenaki zo belaki pesa tiwana lukuta pona mutu pona nini balingi mutu wanati nzamba si uso bokote tu faire attention à tout ça tant que na tribunal ya nzambe mtazaka yemo bien tangi na tribunal tuzaka accusé plaignant accusé juge na na témoin mais mutaka clé mi balé mutasambi saka na témoin za na soka lingi mutu wanati akosa bino bobo meka pona linga mutu wanati jipe so azabuta ya sentimentaliste a origine ndenge na ye
a décidé qu'après ça faux jugement pour pas condamner mutu et ça la rappelle né tout le monde a racisme les États-Unis mutabwa mutu yeyo babino est normal abumé yaki et ça normal à se défendre mais né abumé les abongoté zomona et ça la rappelle ya auto keba na makambo to sala tango to ko biso ki ba to ko kufa lisusu to ko kama na mabeli lisusu te so pas denga avec bwana 50% à pèse pas à mon avis so tika ba da zéro ba mo ba kokate mais le mais 50% à pèse biso ça c'est si la gala ils ont comme tata tu l'économie on bon lia la no pèse na on na lo tena na compte ya ko tuzana pas denga bi ça qui base à 50% na ya ba bombili mais le gars 50 pour ça 80 pour bika mais ça doit plus que na déjà pour ma belle qui trop ma belle qui trop babeli kito juge za mutu azu sambisa pourquoi juge bazaka bato yo a prêter serment avant catholique pourquoi prêter serment pour il ba bébé zalaka ko kata pele comme na sentiment zalaka juge akata malusu na sentiment mais ce que les juge ko kata comme na sentiment te so mutu mabe za mabe condamné yozo ko vi pour douana mais non bien témoin bi nga mutu ana te ngai fuka kwa kupona mona kete mais siko e pas nzambe ko lobani na mbudo obomisi mutu siko e pas nzambe so ne zanini nzambe to mabio salaka wonsa mutu innocent mais siko tala likamboyo ezama be to zaka ko affronter mutu linga mutu ina yo mais ko linga te ke mutu azala ke yo ozali mutu yo ozosala bolamu menzambe alingi na yango te ozosala yo mona osala malamu mais pas nzambe za bolamu te nzambe alingaka bolamu tosalaka oyo ezali ke ye azosepela na témoignage na yo na bato te te fulani wana non so oseke conseil akopesa conseil ya malamu kana papa conseil na papa keli kasi kamana yo pazala te na osenge te sokozomona mpona image na ezali ya mabe fana sa pourquoi balingi te papa keli basenge conseil. Pourquoi pas? Je comprends. C'est comme ça dans la vie photo za la kozala na koyeba ande nazaliawa na charge mnene mukili batwa la danga tili kama nazo funa tuna fulani mtu ana kopesa nga conseil yo kopesa nga pona big zabe muli mtu ya solution na likamuna ngai biso batoza la bongo yana libaka yake omoni eloko suna usuksi elika moko na suna bi so tozali maka so to foto na kamukili exemple opesi banyama mibale opesi taba ateka pondu agelo intereni na ndimite opesi soso ateka banguba bango te dina yo mona mututu po dabo balia kanguba ya lia pondu intereni na umimela yo ekozala te parce que ateka pondu alia pondu po siko opesi pondu elo alia yangwana akusisa na oliate donc faut faire attention moto sala ngana yo. Parce que il y a des répondus, ce qu'on veut dire répondre. Ils ont le piégé. Mais il y a plusieurs répondus, il y a des répondus. Au moins, il n'y a pas un intérêt. Comme so PC, à tes ngouba, ngouba pour nous aussi dans le lien. Il y a pas intérêt. Donc tous les bateaux, tout keba, biso papa n'est rien là-bas qui m'bali ça cause à tes moutons dans la dissection à race. Tout comme la batute. Il y a équipe pour nous ça mukili. Tant que pourquoi tu fais mingi? Parce que minde ba na façon ko pesa biso lokola o race inférieure mais non biso ya la mutu tout photo linga considération to ba ndiko na biso to lingana to linga mais biso no ba biso tout l'exemple exemple wala c'est ma beti to donc ko ba ndiko na biso photo linga bango lelo mukizo kufa pona nini mabe kuti ya mingi mais est ose ba tina mabe ne kuti pona nini parce que nzamba nga katolika mfuma be kota papa Simon alobaki boyeke simi na poto simi na Afrique nana woni mana poto to woni mangota mais surtout moni penake non les kamisa solo mais bato mona ba ngoupe partout ya ba kodi balata ba masque mais okena kama mona penda papa sans masque baki ma sans masque ba ku fati mais bato ba masque bana loko tu bazo kufa mona différence à côté to keba to linga to batela mibeko suli ka be koi to za la bomoko suli ka mezali to za la ini mona to union fait la force union fait la force et l'autre c'est quand na bana surtout terre bana biso ezalio européen ba comprendre que et loko nini nde ba koza parler d'exemple na biso ne na pesa exemple que ce que lelo yo ya mande konote ngana bengi leki na ngamo modile abina bolo banena zati
siko bana bani bango ya mandekolo te pona ni eza bizarre on a bien te mais siko yo za ban exemple mabe yo moti exemple la biteka sala ka bon non asara na ngote mena pesi exemple pona beto mabakote pesi aleki nanga pona bake azali ki nanga pesi exemple na yi so ma bia ngo ya mangati ba o me puno yambi te oh ai non mais ngo ya manga yete so ba me pona zabo bia ba assemble la après azokosa susu ozomona siko exemple na pesi poto koma soko ya mamutu soko so nete lukaka manière ko ate na sa musamo na obengo yer moko obengo biyete ana soki tante azoki reta na bosa naki mais olingo so na yete mais ozokosa mwana tina mwana kosa est-ce que mwana ndo tina kosa eza malamu non tuti ezali wana tozala bana nzambe oyo bayibiki lingomba to wana charge monene na mokilo tozali tolongola ba sentiment tolongola ba nibiloko ezalaki ngana linga oyo même asali mobukangi miso ngana zoboma mutu mais muta ete ndeko nanga ite ayina ibina ata salaki nango te mais tokeba mabeso ezali mabe ezali faut kondana nango soko lingo bisa misa batute te yaye ikambo ça so continuer ngana nda d'accord te na kufa likolo na yote na mabe na yo uyebisiye baba eno ma vete en vaut deux donc muto ba tei yende muto za mayele muto ba faire ba verti yimta ko ma prudent mais tant ozo comprendre loko te ko pe loko zo sala te biso bana nzambe to tiki banda ko biso nyusu twawa mais to ya patala na mwambole ezali malili mais to tiki ba futi ba tike ba to ba ye pona nini olingi obisa molimo na yo twana ba famille twana bana twana ba donc makamese belé otokosa bingana yo essayez tous à kakande to ko papa zokoloba papa lo binini na pese exemple sou alike o to monaka to après que pour les maman ka bazalaki se faire bon ouais maman ka azaki maman moko azaki penza que na pese exemple ko maman ka azaki maman moko era mwa mbala banga mututi so maba yibisiyo maman ka azaki bongo era mwa mbala yibisiyo agangiliyo yo mambo saka na liko mona woto bien donc lingombo sokene awate mais maman azabo ponani maman ka ko elle était comme ça mais et seigneur tout ça mi ba ko ni pe maman ka ko te pona façon agir façon agissement na ye na ko ça va mal à l'aise mais ya ko te abisi to comprendre que ndeni ngalo to kozala do role man ka ba ngaki to bon wana to comprendre que taoza ki ba ko ta na ba désordre te taoza ki ba fuza muto za la mwinda role na yango wana ya mimi tanga na mobeko na lobiki ya suka wana tanga kina mobeko surtout ka kamina mibeko auto tanga msali avec ce soir mais bit na bisa kamina mibeko so mibeko to appliquer ka mibeko mabeko za lati so teka mibeko na bisa bolingo mibeko misala mabeko za lati donc ya auto sala ngai na yo poto bika ndio na lubaka ke tamu mutu na ndamu mutu mutaki to tanga na proverbe na pesa ki 4 chapitre 4 verset 23 tanga na proverbe na matene na lobila kaki litoma ni mutu kozwa soko linyo za kama konzi na mokili ba mono ba betelo ko honneur partout mais na suka ozui au père de bomo ina yo tout ce kangelo wala biso ngana yo na lingina za kama konzi mais mabena salaka na bomba kango mais tanga suka sita na problème ya ngwana bo konzi problème zate na sana nga ministre na président na honneur na kozo mais siko mabena salaka et c'est pas nzambe na kona de continue ezate donc ngai na yo poto comprendre lo to yela awa nde ya koyeba kaka pona nini biso ki mato ponami poni nga to za bakimbangisi poto bataka faire blanc poni to bataka faire blanc poni musuba ngolata ngoti ata balibike papa sa nzambe yako ni manangote ata balisi miracle ako ni manangote mais bana musuba passer pe ba bakimbangisi te na Afrique ba zebele teke isaka awa na poto en Afrique tata grand pasteur mais moi na zo refoter église alinya ngote alinga église on a kota ngote mais à quoi les ngoma zo baptême mais bana tout le monde la poto ya kana poto mais l'Afrique bazali mais tout comprendre que il a dit moi na même pour te boter ba ba boti moi na boti motemati même on peut révolter l'exécuter il y a ça des choix oyo leso moi na yeke pano ka par hasard pour mutu alingi ke ote bunzambe alinga ngote donc là moi na yeke pana yo kaka pour à compléter famille azama na nzambe te tokanga makaka na bolingo mibeko misala ndio elo tokena mutuya ona tangaki na Matthieu elo ni mutu ditomone ozo mutu pona suka opede bomo ina yo ya nde tokanga kaka biso nyoso na succès bwana koma tata mamulimo santo amen
totelema tobondela. Notre Père qui est aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain quotidien. Pardonne nos offenses comme nous pardonnons ceux qui nous ont offensés. Ne nous induis pas à la tentation, mais délivre-nous du mal, car c'est à toi appartiennent dans tous les siècles les règnes, la puissance et la gloire. Amen. Zala mwinda yo mondini ya tata nzambe mokili mobimbe pesa melio. Zala mwinda de Zala mwinda yo mondini ya tata nzambe mokili mobimbe pesa melio. Tangwe koki panza sango ya tata nzambe Mangoma somalanda sebino Zala mwinda yo mondini ya tata nzambe mokili mobimbe pesa melio Tangwe koki panza sango ya tata nzambe Mangoma somalanda sebino Jali mwinda ya solo Poete lapaka no peba yoba Ete Kibalisa jali mwinda ya solo Na nijaleli Na boyo kani Na kosimba makasini bekope Paloba ete Kibangisa jali mwinda ya solo Poete mapaka nombe paloba ete Kibangisa jali mwinda ya solo Na gijaleli na goyo kani Na kosimba makasini bekope Poete babaka nombe baloba Ete Kibangisa jali mwinda ya solo Poete babaka nombe baloba Ete Kibangisa jali mwinda ya solo Ngai na suivi programme to pesi continuer programme na papa secrétaire na suivi comme atata mawale mo santo kombo na tata mwana mpeli mo santo toiti kolanda première partie na biso oyo toyoki mateya mabiso nde tolekani na deuxième partie na biso tokoyokaka sango na lingomba mpe bopeseni mbote kimbangismo ye kimbangismo ye kimbangismo ye Oye, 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 espoir du monde, Église universelle. Nkamba oye, Nkamba oye, Nkamba oye, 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 Yerusalemu diampa, dikundanga, tata nzambi, mfumu Yesu, ye tata mwanda vera. Papa Simokimba Onkengano ye. Papa Simokimba Onkengano ye. Papa Simokimba Onkengano ye. Oye, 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 Papa Simon Kimbangu Yangani Mwanda Velela Wazola Walembizola Kaka e kaka Yandi kaka Yandi kaka Yandi kaka e yangalala ya solo nde tokomi na tango oyo tokoyokaka sango na biso ya lingomba lelo ezali mokolo monene mokolo na yenga
nde moto auti kote ya biso nde ezali papa Ndongi Keli Wasiswa Lukikenga ye nde moto auti kote ya biso abandi mateya maye na psaume 81 de 9 kino na 17e verset nde alekaki na Exode 20 de 1 à 17 nde ayaki kozwa mokanda na Paul na Baromain 7 de 14 à 24, Matthieu 16, 24 à 26, pe mokanda pesi biso tokende kotanga na ndako ezali na Proverbe 4, verset moko ya 23. Nde tolekani na biso na salutation. Mingi tokutanaki poso eye, mingi pe tokutani te na sengi na biso banso totelema po te tokoka kopesa mbote ya esengo. Pesa kaka remarque moko pamba te lingomba tokoki koyekola ngo même pas na bandako epai ya baparent nde responsabilité oyo nazopesa ngo epai ya baboti topreparaka bana koyeba loboko nini oyo bakopesela makabo ata ntsintsani po bana mingi bapesaka na loboko ya gauche toyekusaka bana makabo bapiaka ngo na loboko ya droite toye kusaka bana ozomona donc mbala mingi komona na koma o reprocher bana mais komona bosani lisusu ale gauche donc ba parents tozwa un peu charge wana to preparaka bana bien bandeko ale pesaka na loboko ya droite donc za moi remarque ya muke ndena nazwaka makabo na koma ko remarquer na tango tokomi na kobenga papa pasteur évangéliste le révérend Bantomé sa papa telema bisobana tokoka kopesa yombo na invité tout de suite là ole kanapo opesa bana mwali loba na komba tata mwana pe tata moli mosanto tokoka ki papa secrétaire alekaki apesi ba communiquer yangwana avant naza loba koloba to pesana lo kumpanza mena biso pasimo kimango kyangani papa simo kimango kyangani oye oye papa simo kimango kyangani oye oye papa simo kimango kyangani oye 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 papa simo kimango kyangani mwanda vela wazola wale mizola kaka ekaka Yandi kaka, yandi kaka, yandi kaka Stut oye, oye, stut oye, oye, stut oye, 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 bilombe ya molimo mosantwe. Na kombo ya tata mwana pe tata molimo santo. Tango papa Simo Kimbangu bakangaki ye ba jeune ba lubi mingi ba décida que mais injustice bistozi nzambe na biso tozi mosalisi na biso ngunza na biso siko bokangie biso pe pai bokotia biso pe tokokende tozana ye kasi papa Simo Kimbangu alobi te bana dana azokende kasi alipo na bino
toka mingi balbaka esengo ya papa pasha papa Simon Kimbangu dale esengo papa dia ngenda elinko loba nini malobana lobaki esaki pena effectivement ngana kei na nyoko mapona bino me bino mutu bokutamusa mokili oyo bino bato bokutamusa lingomba oyo lelo soki papa Simon Kimbangu kianga nazolo ba jeune oye azotanga ba bebeta biso nyonso me mokolo ndenge nini azotia kaka tozali ba jeune elingi koloba nini génération en génération yo ozali oza koforme baninga bakoya koremplace ndenge wana tokendeke na centenaire mama moko azalaka makasi na ntongo akende église na baactivité surtout aza komata tu wana donc azalaka fort bato mena mona mama azalaka mpenza makasi mais jour moko tomona ye mpe azalaki kuna mama bamemi na mokongo pa mwana na ye alobi nga lelo nakoka ndenge kaka sango na mosika ndenge bahaut-parleur elobaka wana te nga fanaka na ovivre motuka eza te mwana ye bo mama namema yo ye bamemi baninga bamonaka bi mama azalaka komata ngomba oyo amata neti akima mbango soki akomi bamemi na mokongo ezali exemple serve na biso bagene tolandaka nyonso toza kolaka kopesa oyo toza kolakisa oyo toza koteya bolandaka yango mpo lobilobi okoma te papa rafa moya te aloba eza te moya apesa yo nini eza te mais dire papa rafa ezaki fale explike nga boye boye mais soki ezali impossible parce que ezali processus nzambe asalela mpona bato yana ezalaka mpo nani bafongola baekole école primaire to wana alobi ke génération ezoya ezokende mosu ezoya koremplace fo baforme bango donc ntango oya na ndako ya nzambe ezala attentif oyo toza koteya oyo toza koloba oyo toza kosala talaka ndenge esalaka cérémonie ezosala na bamoni mwa erreur consulte me namoni boye te balobisi te wana te ezalaki faute sala boye yo osaleli lobilobi papa motu pasi mama kingandi leka yo osala boye le aloka oleki liboso osali perfect omoni esalaki te tozali na formation donc elingi koloba te mutu na domaine na ye nzambe apesa yo eloko na yo osala nango soki oza na mongongo ya koyemba yemba ntango apesi occasion na yemba biso nyonso eza mosala ya motu te eza tata nzambe do toyeba komipesa maboko mpo likambo moko banda koloba na biso le tozalaki bana mike ezalaki kolamba lokola tobotamaki bana mibale mingi na ndako donc kolamba ekomaki bitumba kasi mama alobaka na biso ke boyebaka kolamba boyebaka kosala misala ndako payeba kokende toyebi te lobele bongo lamba fufu na yo olia fufu na yo moto akolamba yo oza te olali nzala mpo oyekoli te mpa na nga nazali yebaka ntango tokomaki na doche na eloko ya liboso nayekola kolamba fufu kosala semolo nayebi te lokola nakomi célibataire soki nasali semolo na ngai ata nasombi nini na ngai nakolia biso tokwesa likambo oyo te si tosala girama papa Simon Kimbangu ke lingomba oyo tokokende liboso ekokola kasi bagene tozala makasi na mosala toganye conscience ke ngai so nasali te moto mosusu akosala aza te omoni kote kuna emwa nini ezali pesa maboko soki asengi aide pesa maboko ezali likambo te mpo totomba lokumba tata Simon Kimbangu yango na batata wa mama toza na mosala monene biso bagene topesa na maboko malheureusement toza na baproblème ya covid esalaki ete baforume ezalaka su te mais yo jeune lata responsabilité na yo jeune ezali kaka bagene na biso te bagene fille bagene garçon biso nyonso tu bandimi tozali bagene yana papa na mokolo ya mardi asangisaka biso nyonso tu alasaka biso likambo ezali ntango yo mokolo oyekoli okopesa na oyo ayebi te yo mwana mpe oyekoli okopesa mpe na mokolo na mateya na toyoki biso nyonso tu mayeba bateyi biso mokolo ya lelo soki tolandaki papa abandaki akindeki aye kosala résumé na suka ya makambo ateyaki donc ngai nakozongola susu te mpo oyo aza na mato ya koyoka ayoki makambo nini papa ateyi yango ezali nécessaire na chaque biso donc olendisa conseil esilaka na motu te
Maté c'est la mutu tellement mo comme na âge ni maté za ko ya on baté chaque dimanche to ya ka pona ko tankene pona ko soma oyo ko pesa soma kasi yonde soko yango ko yebinde no ko appliquer makamba za ko sala po effectivement na likambo moko na kati le baki likambo ya nini lisumu yanko conscience na yebike likambo na ko sala nga yango te mais nga na ko sala ngo alo eza malamu te. Donc tout ça to yeba ko tosa mebeko to landa o nzamba za ko senga biso wana ndeto to ko solo biko na ya solo papa tata na ba mama na matea to leki na kozonga sona biso ba jeune to la mukana pongi si tu bino bosa ko ya sikoyo bosa na age o pensa ya nini wana c'est le moment bo la ba capacité na bino na bespinance zo gagner na poto to la kisake to zali penza biso ba jeune papa Simo Kimbangu apesa achaki motema to achela ka motema bosa ba ibi makamu mingi bosa na connaissance mingi bosa ba idée mingi ndenge ko développer paroisse na biso suki to zana ibiti da kosola ozi tata pasteur ozi mbuta moko tala likansali boye développement ya ngwana makanisi ya kitoko ya mwande ekotonga lingomba to komana pe paroisse msa sutkat ekokende kaka liboso lobi ko sa omenga na mwana muke ba nommé pasteur à partir en Kamba ba nommé selo eta ezali malam mo ki selo yebi angote oto sala yango ki selo oto sala yango ki pasteur tango za kolanda tango za ko contribuer tango za ko mi pesa to komana changement kozala yango na tata mama to yebate to sona mukumba munene yango nzamba bongisi biso na mukalelo na komba tata mwana musanto amen okombo na tata mwana mpeli musanto tikaite totonda maloba mbuta na biso apesi biso komisato ya bulo komo na tata ya mwana to muri musanto